Et bon, papa na biso odon pambo niatina intervention kitoko papa lobi ikambo ya 50-50 50-50 yangote na papa na bino me kokokana te alobi ete soka tidi pa na bango 500 pa mama zuidesa ndima kaka aboyi likambo yo pe kuna 500 papa na biso odon otini boko epai na bino basombi soso basombi matembele basombi kwanga basombi semule epai ya mwasi matembele pa mafuta kutu realite boye ezali malamu toleki na papa na biso ani olandi ete osa papa odalobi na tinda mbe kokatela nga prite kotiape egalite te avula parole mama ani ni ata na nsima na toleki na papa na biso mawati ebota mama ni avula parole. Ok, merci mi mama egeti na passé bino papa bawa biye yo azolanda bino papa mabi loba na yosiketa tu na yosiketa. Allô? Allô, papa na biso anito pesi maloba na papa mawati o intervenir pamba te Jean Bilo laza na biso longo na Benesha Katovique papa kozela po ba intervenir papa na biso mawati à vous la parole. Merci beaucoup papa. Allô, en tout cas bolim sa biso moi zela mukeza OK papa mayabi ye on la ligne. Donc comme on a mawati. OK loba na papa mayabi. Na yoki me ngana komi mokolo c'est-à-dire na yoki makamboza goloba nzambe apambola bino bobo bunda bo sala ba discussion bo kamata ba conclusion oya malamu puisque ngana na génération différente ntango babokoli biso ezalaki ndenge mosusu tozali ou bien tant que tu as na gouvernement belge tata za kosala mama za kosala te na nzela koboka bana kobota bana biloko kolia makambo nyonso ezalaki malamu mais sika walikola mokili ebungana ekoma ndenge mosusu. Alors c'est un peu difficile vraiment au combat. 50-50 wana ngape lukule goza komona ngaya wa najua kiango. Na longwa kuna na mboka mwasha kufaki na ye na bali mwasha wa boye toyoka na kite. Malgré azali mwindo. Docteur nkutu zalaki na ye Dr. Fries a posé une question. Yoko kende kuna esokobala nga oui. Nakobala mwasi ni nakobala ngado soko na moni mwasi ya mwindu ya malamu nakobala ye ya alobi kanisa malamu pe makambo ya alobaki zalaki ya solo ba 50-50 oyo wana toyebi te soko edwani wapi tokamati yango na nzela ou bien ebandaki na bamboka na biso oyo wana lokola ezali bakambo ya bamindele lokola to embrasser ba système ba mindele makambo ya mboka to kolanda ngo lisusu te nde wana za mabe to talaka puisque toza komona bisengo mingi toza par exemple na pese exemple ya café ou bien thé totiaka to ko utiliser kenani oyo sucre ona ko pesa ya nani ya biloko za kolia mais soko balobi na yo tia lutu mibale iza malamu mais soko legisi lutu mibale ekui mabe nde yango wana za komona ntango mosusu makambo toza kosala eza na motema na biso te on est en train de copier makambo ya bato mosusu nde kaka yango wana nakokoloba mais tosala attention puisque makambo nyonso ezalaka malamu te nani oyo naloba lisese moko ya mboka krikri nzenze tobengaka yango na bakongo nzenze krikri soko tali libumu na ye mpenza ezali kitoko mais lokola ye amoni te baza kondima ye azali kitoko mingi manzaka na ye ezali na lokola mbeli akwani nani libumu na ye etoboki akufi donc makambo mosusu totala yango bien kolanda te 50-50 lokola obotami na yango te okamata te puisque
résultat na yango za kamala mote kaka ndele yango wana kokoloba na bino. Merci beaucoup papa na biso Mawati na intervention kitoko koba kozala na biso na nzela ya singa toleki kopesa mama na biso ani maloba na sima ye toleki na papa na biso Jean Bilolo nde na sima papa Jean Bilolo toleki na Benesha Katovic mama na biso Ani Eboto, à vous la parole. Oh merci mingi mama igete na ndengo pesinga maloba vraiment namoni wa papa nyoso lelo bayena molima dictature awa mais mama nyoso tozaya kolala te tozaya kolamuka lelo oyo na lingina répondre nano papa odondenga uti koloba ba mama bo 50-50 wana iza bien te na ebite bino bosa na banza bozo kanisa tozana Afrique yango boko bozolo ba makamba boy mais bo bosa na tete toza o ezali poto papa la mukina ba 5h mama la mukina ba 4h soki papa la mukina ba 4h mama la mukina ba 5h biso nyo so bima tozo keno koluka mbongo tozo ya ko sala na ndako awa donc papa soki oyebi ko futa ndako mama ba yebi ko futa ndako soki na Afrique basala kango te po ba yebi ke papa mama azela kaka papa ayela mbongo mama vane na ndako mais awa ko mwasi na libanda papa na libanda biso nyonso to yebi ko se débrouiller awa yango moni makamba 50-50 awa ko yezo zwa place po boyeba place nini bozali na makamu nini zoleka na mboko bofandi baloba bokena mboka mopaya bazobina na lokolo moko bino nyonso bina na lokolo moko donc eza bongo. So donc makaba 50-50 wana ndenge papa odon lobio mwakaba sana ni wana ikokosa la bien te po boye boye mais osana mon frère po awa vraiment mwasi ayebi ndenga kota mbongo na ndako papa pe ayebi ndenge mbongo kota kana ndako mais okoko yo freiner mwasi te po na nini obino papa azali chef ando ndako mwasi azasuna likamba kolobate wana esala makate alors soko monike olingo bima chef alors respect ozana ko respecter po sa papa abana po bible alobito respecter mi bana biso mais natang ezaki makamba mwasi atie mbongo na mesa papa atie mbongo na mesa mwasi il faut ayeba pe atiaka mbongo na mesa faut azala pe na ba besoin na pe azala bien satisfait na ba besoin na ye ezateke po na nini yo papa oza chef andaku po lokolo oza chef andaku donc mama azana moya ko batela ndako po mama na mbongo so ya nango papa as contrôler makamba mbongo nyonso wana no wana ozana na tor moko munene papa wana pena na ndima makamba nyonso yo lobite po mwasi azala moya ko bana mbongo nyonso papa mwasi azokosana ndako nde bongo esala makana na mbongo to yoko vanda sika na Afrique ko za alika mususu na so répondre susu papa nani oyo papa des fendenga lobio ma ndenge bande ko mususu wana bazui bambongo baza sengi na poto bazo sangisa bambongo batindi na famille na bango bongo mobali osaka yo moko mais wana likambo wana etali na libala na yote yo balaki bande bobali na bande ko na yote yo bali mwasi na yo bible lobi mwasi na mobali bofande sika moko bozana libala na bino nde libala nte yango wana likama ki famille abasi me baza 5 20 to 100 wana etali na libala na bino te obala ki famille wana te siki bango bazoko kotiza ka bambongo na bango bazotina na ndenge na bango yo kanga misu wana eza molima jalousie ozoko tsana kati wana ekoko tala yote wana etali bango yo soki pe omoni ke bango bakotiza mbongo mingi bazotinda na ba famille na bango bon yo soko omoni ke zo salopasi na tango boyokana ki no na lelo oyo bien moi projet to kotina ba famille na biso 50-50 bozuika oyo bokaneli bokotina 50-50 otinde na famille na yo me kotiana mutute ko mwasi nanga kuna kutu ole de 50 bango bazui 550 po basala bakotizaki na famille na bango wana eza molima jalousie wana kosela yo botema pasi pe kotia ba deso na kata mabala yango moni mabala poto mingi eza na échec total po makambo ezo simba te po na ni motema zuwa ekoti na kati prenons que net na bambongo oyo mobali azoya na $100 soki $500 papa azoya na $1000 siko na makamba 50-50 bolubike na ba facture bokotia papa ya na $400 mama ya na $400 oya azosala $500 soka longoli $400 combien atika na $100 wana eza eloko te na mutu oya azana azosala ka $1000 moins $400 otika na $600 wana soki ba biloko wana ezosalama oya azosala mbongo moke ene okota te yango omoni ba poisson ekoti na mabala kufa ekoti jalousie ekoti makambo ezosimba sote na mabala pona nini baya makambo oya boya unte so chaba desordre ba incompréhension ezokota na mabala pona ba biloko boy eza malamu te totika ezali lwana ezali bien te oyo obengisi mobali ndenge mama mise alobaki yo mobali abengisi mwasi ta mwasi akoya o azong sambongo tika bengisela wana eza exploitation komi ozoko exploiter mwasi na yo oyo obengisi mwasi ngo balobi mobali lakisa ki mokasi na yo na mwasi obengisi mwasi bongo mwasi abani ko sala komi na jalousie azong lotike wana nini wana esala makate mobali abo soka sali bo cerveau na eza na problème wana eza malamu te
ozomona donc biloko wana ezali malamu te fo to changer ndenge papa odon alobi o mwasi abali azana bizaleli mabe boy we eloko wana ça n'a rien à voir na bizaleli mabe ya mwasi yo même si nazana bizaleli nanga mabe rambongo nazokota na ndako pona nazana bizaleli mabe donc yo papa tiaka $500 na famille na yo ngana $60 non wana ko salama te bizaleli mabe wana na libale sa te soko monike mobana asa mwasi azana bizaleli mabe alors yo sa chef andako yebisa moba mwasi akoma bizale malamu mais po koloba teke po mwasi asana bizale mabe ko make mwasi nanga asana bizale mabe a famille na iko zate wana en tout cas bo kosa ba mama o bazo uta na bamboko we ba village wana nde bo kosa na biso nyoso nde toyebo poto fungoli biso ba mama ba tosaya ko lamuka donc ba Afrique wana ko tozana molili tozama miso na biso zo mona bien te mais poto ako e moni biso clair poto monike mundele a resonaka na ndenge ya bien yango moni mundele azoko resike biso batututi na baba da mboka molili wana en tout cas na zu yango te ozomona donc makama 50-50 ezala yango bien te donc boyoka na mwasi na mobali bosala makamu nyonso ensemble boyokani bosali ekoleka bien makama zuwa wana ekokota te si bosala makamu na bino ndenga bien ndenge na uta koloba liboso bosoki botindaka kingandi 50-50 bosali yango ekokoma sans problème likambo ezake likambo kama maladi koti na mboka wana makama 50-50 ezali susu te po tangu yo sali yango na ngambu na yo mama na tanga bela ki botindaki 500 tangu papa mobali na yako kufa akobela susu koyesa papa te ko papa yo mama mobali mama na tanga kufa ki otindaki 500 ngapi mama na nga sobela kufuta tokotinda 500 wana pe eza mabe boyeba ko nini bozana ngo combien etikali comme ça ande boko décider fimwa auto tikala nango soki na tango mama na bango botina ka 500 bongo na tango yo komi na problème bozaka na $300 ko se déranger te zo $300 tinda wana mama na ako traitement nde makambe okoma bien pe libale soki neka na kimia baba to nyoso bazo mabala bazo ezokufa ka bazo kosala ka o diable tata mwasi asali boye wana eza busoba mayele mukuse ngai libala nanga na koko bongo mango te pona makambo oyo pona famille nanga tinda ki boye wana jamais diable akoko kosanga te jamais donc boyokan fo ezala yo mama kuto ya mususu mbongo ko kene pa famille mbali na yo tinda ngona kombo na yo bakombo na pe semi na biso penza boyo meme na libala ngo balingaka yango te ko tiala mutute la kisa ba meme nga kutu situation wana nga yango libala nga balingaka yango te mais famille mbali nga to yokana très bien donc benga ba ko chaque semaine et puis na kisa ba bolingo nga te menga na lingi bino nde wana nyoso ebosa na ke bolingo ko e koma makasi donc so ça mwasa na bali boyokani bien yokani bien en tout cas makambo pende sans problème bolimbisi ndeko na biso diakanwa akoteli biso na nzela asinga vraimen na mwa makelele mama na biso ani eboto afu la parole. Ok, merci mingi ndenge na ute koloba donc libala nyonso boyokani mama bakamba libala ya libanda ba famille epanza la biso mabala te pona makambo famille na yo boye bango pe kuna sana libala na bango donc déranger mabala na biso te ozomona so yo pe na famille na yo obalaki semeki na yo te obalaki bokilo na yo te obalaki ndem mobali na yo kokota makambo na bango te même si bazo saba bazo kote ba mbongo na ndenge na bango kokota yango te etali yo te bango na libala na ndako na bango etali bango yo pe makambo ndako na yo etali ya yo moko nde bongo zomona bala musuto so benga kama bosembo makambo boyokani kaka surtout le secret li bosoko ba compte oyo mobali mbongo azokota na ndako mobali azokota na ndako yeba na nyoso donc visibilité ezala makambo ko bomba na kinsweki ezala te ozomona po ba olobike oyo mofuta ka facture ya courant sikoyo na tango yo beli na mbeto hôpital sikoyo yo muto ofuta ka mbongo facture ya courant te bayo kata courant total osuki TV ko tala ngosa lokola muta futa facture ya courant afutite pona ni azana mbeto hôpital to bien abukana ki lokola azana na docteur aisa azwana répondre na ndako asala te sikoyo yo muto lobaka mbongo ya ba essence ya kabira yo muto chaka ona muto anga apetaka mbongo asomba mbongo ya kabira ngo sikoyo wana kote na hôpital bia azana répondre médical moya sala ngolo su ezate siko yo moto sako total yo soki pe essence yango ko conduire so pe mutuka ya cherche o so pe na crédit to ko tala yo soki pe mbongo kabira pe ko chango na kati ya mutuka na yo donc nyonso wana eza biloko mokili to yebite soki to so wela nini to so wela nini bitumba mo sina obale ko sala te bo bitumba